Un jour sur le chemin, j'ai marché. Un jour sur le chemin, j'ai marché. Mais j'entendis sa voix qui me dit, ô pécheur, répands-toi. Oh, quelle crainte dans mon cœur quand je l'ai écouté. Un jour sur le chemin, j'ai marché. Un jour sur le chemin, j'ai marché. Oh, j'entendais sa voix qui me dit, oh, pécheur, répands-toi. Soyez moi, oh, quelle joie dans mon cœur. Quand je l'ai, oh, ramène-moi.
Pourquoi les lots? Olingwa tatande sali ke tokutana na pourquoi les lots? Mingi bakufi mengai na yo tosana bomo. Na pesi nzambe merci pour l'opportunité oyo ya kotele misanga liboso na yo na pourquoi na lelo. Nazopesa pe musale nzambe merci pour la confiance oyo apesi biso totele liboso na yo pour oyo ka témoignage. Amen. Mokolo ya vendredi, tosuka kesika oyo na kufaki. Avant la kufa, message bimaki, zamba lobela question Marie, ke na kufa. Ikolo mibale, na okende mobembo na mboka na ye. Nakende komona makambo nyonso ezali kuna na ya koyebisa na bato bayoka babongola mite parce koya na yawe ekomi pene na mokili alobi ya sepeli na kufa na mutu mabete soki likambo yango esalami balela te babenga bayembi baya bayembela nzambe kino mokolo ngai na koso. Amen. Il est qu'il y a une semaine, nanda pour la biso, pour que qu'il fallait nous kufa. Pour être à prière, il y a 11 heures. Parce que nanda pour la biso, vous allez qu'il y a une intercession, il y a 11 heures. Donc, à 11 heures, aussi, ça va 12 heures. Quand on te côté prière, voilà, il y a un mois si à finir, alors il y a c'est Solange, au lali. Nana lobite na lalite na zoyoka. Kaka alobi na ngabongo na kangimiso. Tosisi ko solola na ina kangimiso. Na kangimiso malamoko na mona lumière peuta na likolo ezoya. Tango lumière wana ezoya, malili ezobanda na makolo ezomata. Lumière ezoya, malili ezomata. Lumière ezoya, malili ezomata. Manamoko na mona lumière wana ye epetinga na miso. Tango epetinga na miso, na moni manamoko miso na ngai ya molimo fongwa. Tango miso ya molimo fongwami, na moni ba onji mibale batelemi liboso na nga. Alobi elaka mobembo na yo eza lelo toye kozwa yo. Alleluia. Mbala moko na yoki ange moko asiminga na loboko mwasi, musa asiminga na loboko mobali. Tobandikoki. Tango tozukende na kati ya prière, mama moko tosambelaka na ye, nzambe afungolaki ye miso komona ndenge nazokende. Bongo esalaki ye somo makasi. Tango esali ye somo agangaki na mongongo makasi. Tango agangi na mongongo makasi, ederangeaki nga place nazokende. Bala moko na moni bazongisenga. Tango bazongisenga, na kati ya prière bayoki ka mongongo moko elobi mpona nini bobebisi mobembo ya Solange lelo Solange akozala na bino te na kozwa ye. Alleluia. Tobimaki prière esili namoni soir moko vero aye ayebisinga se Solange tolia atie biloko tolia nga naza mama na nzela ta bilia kaka nazuma biloko na bandi kolia. Maman, c'est que va y c'est Solange. Est-ce qu'on y a dit que c'est mobembo?
Manamoko na lobi mobimbo wapi nayoki motema na nge pasuki na telemi banamoko ere na telemi na kesikoyo na ndako oyo tosalaka priere ntango nake na ndako wana nakuti mama na mama oyo amonaki vision bazoloba soki akufi tokotia ebembe yango wapi ere kaka bazoloba bwenga na koti bakati koloba mama wana tuni mama mobembo yango eza lelo mama lobi o nana yebisi yo nana lobi se Solange sœur vewe moto ayebisi ngai ke mobembo eza lelo alobi te eza nango lelo te akosi yo mama na biso akomprenaki ke nazobanga amen elekaki nango mpe journée wana nakendeki epai ya sœur na biso moko azalaki vraimen akokisaki deja ba37 ans na kati ya balabala na biso abalaka te donc azalaki vraiment kotiolama mwana mwasi moko na afingama koseka bato basekaka ye bongo sikoyo nakendeki epai na ye tokende apartage message oyo nzambe apesaki nga mpo na ye nakepa na ye nayebisi nga na lobi sœur nzambe alobi na nga obima lobi na 6 heures du matin na coin okomona mobali moko akopesa yo mbote mobali akopesa mbote wana yende mobali afina yo nzambe alobi mobali wana auti Angola yende mutakobala yo topartage na ye en tout cas tosololi isili nazongaki na ndako nazongaki vers minuit ntango nazongi na lamwe minuit ekokaki nayebisi na ndako nga bibolamuka tosambela parce epa na biso soki oye olala epa na biso minuit soki ekoki ate ozanda nifo tobombela tobandi priere na minuit tobandi kosambela nde bayuki lisusu mongongo wana koloba na bango oyebi ke fonga nazwa Solange lelo Solange akozala na bino te nakozwa ye alleluya bien-aimé nga mongongo wana nayokaka ngo te kaka bango nde moto bazoyoka ere na priere esili nakuti ya na ngai ya mwasi ya jetu azolela nga natuni o ya jetu ozolela nini alobi na nga nazolela pamba nazolela eloko te ngai ozolela kaka pamba alobi ye nazolela pamba nabimala lokolo ozolela pamba eza bien bana moko na matini likolo ya mbetu na mbetu sikoyo tolalaka biso mibale mutu na mutu na dra na ye soki nga nalali mopanzi nazoyoka bazokisa nga Solange lala tout droit soki mpe nalali tout droit lokola ya na ngai yebi ke soki nalali tout droit nazokufa omona lamwisi nga Solange kolala bongo te lamuka soki mpe nalali mopanzi nazoyoka moto azokisa mongongo ezoloba na nga Solange lala tout droit soki mpe nalali tout droit omona ya sutuki omona lamwisi nga Solange nalobi kolala bongo te lamuka alamwisaki nga 3e fois nalamuki na vandi nayebisi ozolamwisa nga mpo na nini nga nalobi seke mobembo balobaki na moi ke nazokende eza ya solo ke nazokende soki nazokende nake libela te nakozonga mbala moko nayoki ya na nga lobi tokotala esika yo kokufa lelo ngai fo namona place yo oza kokufa azwi dra oyo yanga abwaki na salon kaka abwaki dra na salon totikali na dra moko na mbetu biso mibale bongo lokola nalalaki mopanzi afiniki nga dra ye mpe akoti na se ya dra na mopanzi na ngai ye mpe alali kaka mopanzi wana siko elongi ya ngai na ye ekutani siko ndenge elongi na ngai na ye ekutani akaki nga mpenza makasi na se ya dra azoloba na nga tokutani esika yo kokufa ngai ifo namona place yo ozokufa amen bongo na lolenge wana na dérangement wana moyenga nakende ezalaki te ntongo etanaki ezalaki mardi na ntongo vers ba 6 heures ya na nga lamuki alobi bon nake kotiela Solange na biso mai asokola soki liwango ekoya
et ya kokute déjà sa sukola ki na ye aza propre. Leka oyo ake kotoka mai na pompe, ake kotia mai na douche, leka oyo azozonga na chambre po ya kolamwisa ngai ke Solange lamuko kende kosokola aye kokuta nga déjà nasi na kofi. Amen. Aexplike nga lobi ntango nazongi na chambre nakuti yo pembeni penza ya mbetu olali tout droit. Bongo nasimbaki yo na bilembo nyonso tu ya nzoto mpo nasalaka na hôpital naye kosala constant ke oza na bomoi te. Napanikaki nano bongo te, nake kobenga médecin na biso oyo alalaki garde na hôpital. Médecin aye asali constant. Médecin ayebisi ye ke ndeko na yo akufaki depuis 6 heures juste. Aza lisusu na bomoi te. Nde moma wana abandaki kokanga, bandi kokama bolabuka, Solange aza lisusu te, Solange akufi. Amen. Nde bapara banamuki, batu banamuki wana Solange akufi. Nduka nengai tango nalalaki, namoni lumière kouta na likolo ezoya. Tango lumière ezoya, malingi ezobandanga na makolo ezomata. Moto soka azokufa makolo moto ekufaka liboso. Malili ezomata, lumière ezoya, malili ezomata, lumière ezoya, malili ezomata, lumière ezoya, mbala moko na moli lumière wana epetinga na miso. Ele epetinga na miso na moli miso na ngai molimo efongwana. Tango miso na molimo efongwami na moli ba ange mibale batelemi liboso na nga. Balobi na ngai naka mobembo loza lelo toye kozwa yo. Na yoki mbala moko molimo na ngai epimi na nzoto. Moko asiminga na loboko, mwasi mususu asiminga na loboko mobali. Tobandi koke. Tango tozokende na yokaki miziki ezobeta, me namonaki batu te. Miziki ezobeta, nzembo ezoyembama, bazoyemba kembo na nkembo, kuna na lola, kembo na nkembo, kuna na lola, banjelu bakoyembela kolo, kembo na nkembo, aleluya. Tango nzembo wana ezobeta biso tozokende, tokoma kili bosu totele. Malaboko ange ozalaki na loboko mobali alobi na nga, bilamba oyo olati na mboka na biso ekotaka te. Mbala moko na yoki eloko moko epetinga na nzoto. Tango eloko wana epetinga na nzoto, namoni nakomi kitoko koleka ndenge nazalaki. Mbala moko balobi na nga, oyo ange mosusu alobi simba ye tokende na ye. Basimbaki nga tobandi kokende. Tozokende, tokomi liboso totelemi. Balobi na ngai fongola miso otala. Nafongolaki miso. Nafongoli miso, namoni esika bakomi parking. Nalobi amen, namoni esika bakomi parking. Bongo na parking wana, nakutaki moyen de transport nyonso tu ezalaki wana. Balobi na ngai omoni awa, bamemaka moto na moto kolandana na kondima na ye. Soki kondima na esengi bamemo na avion bakomemo na avion. Soki esengi bamemo na mutuka bakomemo na mutuka. Soki na pusu bakomemo na pusu. Soki na velo bakomemo na velo. Soki bazomema na mutu seno kondima na ye. Mbala moko totumba tunani. Tumemi na avion, musala biti, tumemi na mutuka, musala bipo. Bato tememaka bango na biloko wana eza bato bayaka libela. Lokola ye mobemba kozonga, simba ekaka tokende na ye. Basimbaki nga tozokende. Tokome liboso totelemi. Na yoki mbala moko, ange azalaki na loboko mobali alobi mokonzi. Otindaki biso na se na moi tokende kozwa Solange. Solange ye ilotoye na ye. Mbala moko atuni bango mobembo malamu na se na moi. Bango balobi, mobembo malamu na se na moi. Atuni ngai. Kombo na yo nani? Ngai alobi kombo na ngai Solange. Adi Solange. Solange epai na ngai eza na litomba moko te. Solange epai na ngai eza na litomba moko te. Kopa
banda lelo na pesi yo kombo ya Tabita Dorcas. Na pesi yo kombo ya Tabita Dorcas mpona nini? Parce que Tabita akufaka pe asekwaka. Mbala moko alobi bozwaye bokende na ye ni Saint-Michel. Bazwa kinga bamema kinga ni Saint-Michel. Kuna le Saint-Michel nakutaki mesa ya monene, kiti na liboso, kiti na pembeni, baonje na loboko ya mwasi, bamosusu na loboko ya mobali. Liboso na ngai namonaki mutu te, me nayokaki mongongo batuni ngai. Na mboka na ngai oyaka maboko pamba te, ye na nini? Ngana lobi ya suro mokonzi. Na mboka na yo bayaka maboko pamba te, ngai na ye na kondima na ngai na misala na ngai. Mbala moko alobi, ngala alobi tala, misala malamu na salelaka yo, yango esali kotinda bato na sela moi baya kokamata ngai. Mbala moko alobi boya na livre ya souvenir. Alléluia. Nyonso salaka ekomamaka na livre ya souvenir. Baye na livre ya souvenir. Bakitisi livre likolo na mesa. Abande kofongola livre. Azofongola. Babengi ambala moko alobi lisimo mboyo ezali yo ngana alobi mokonzi ezali ka. Alobi mobembo malamu na mboka na nga. Bamosusu bozana na loboko ya mwasi, bamosusu bozana na loboko ya mobali. Botia ye na katikati parce que yaza mopaya na mboka na biso. Ngai na kozala liboso na bino. Tangu tozo tambola osanti kake mutu aza liboso na yo, yozomona ye te. Tosokende, tokomi liboso totelemi. Tangu totelemi, azwi loboko na ye afili bouton. Tangu afili bouton, namoni écran ebimi liboso na nga, télévision ebimi liboso na nga. Tangu télévision ebimi liboso na nga bien-aimé, namoni vi na ngai. Depuis nazalaki muke, ndenge babotinga, ndenge nazokola, vi na nga nyonso, na ndenge nazalaki kokota baba, na ndenge nazomela masanga, na ndenge nazalaki kosala vi ya loyenge, makambo nyonso ezoleka. Na na ju, na mbula ezoleka. Na ndenge nazalaki l'église, na ndenge na bapasaki nga na badelivrance, na ndenge na yambaki Yesu lokola kolo mpe mobikisi, na ndenge na komi mobembo na mboka na ye. Alobi na ngai Tabita omoni, ngai alobi mokonzi na moi. Alobi kende koyebisa bango awa epai na ngai mutu nyonso aza na bandi ya bomoi na ye. Alléluia. Makambo nyonso kosalaka na se na mo lolo eza kofilme yango. Alobi oyebi esambiselo oyokaka ke esambiselo ekozala. Yokana yebisa yo ndenge nini esambiselo ekozala. Alobi esambiselo ekozala boye. Nazwi yo na telemisi yo. Nazwi bandi ya vi na yo na tie. Yo moko ozomitala bomoi na yo loleko salaki yango na se na mo. Soko salaki malamu ndele eza kaka mibale. Eza na paradis na lifelo na moto. Osalaki malamu oke na paradis. Osalaki mabe oke na lifelo na moto. Yo moko okomimonela bandi ya vi eza na lolo. Omoni ntango omonaka na kwela mobali wana bafilimaka yo. Ntango okotaka notemo wana bafilimaka nyonso. Mokolo na suka na esambiselo bakolakisa vi na yo wana. Alléluia.
tango yango yo omibongisaka. Tango yango yo ya kotika mabe, ya koyamba Yesu kati na solo. Soko sengi bolumbisi sincère, o abandonner mabe, o koti na lola ba effacer kombo na yo. Amen. Tozokende tokomakeli boso totelemaki. Namonaki ndako moko azwaki loboko na ye apeti na porte efungwami na koti. Na koti nakutaki ndako mobimba molili penza. Bato bazosambela me bazosambela kati na molili. Nde nalobi mokonzi me bana na yo bazosambela me bazosambela kati ya molili boye. Elingi koloba nini? Kuna nini mwinde ezopela te place bango bazosambela. Alobi na nga Tabita, eske yo liboso mokonzi na mokili okoki kolala pongi? Nga nalobi te mokonzi, nakoki kolala pongi te. Alobi soki liboso ya mokonzi na mokili bolalaka pongi te, kuna nini liboso na ngai Nzambe bolalaka pongi? Ozobondela, ozolala. Ozobondela na kati ya distraction. Makanisi na yo libanda. Ozosala prière moko ya mbebo. Alebi mabondeli wana moyen koma place nga naza ezate. Yango okuta bango bazobondela kati na mondele. Soko lingi kobondela longola distraction, zala concentré na losambo lingi kosala. C'est pour cela qu'on a comme mutu ozosambe rozozwe ya note. Nzoka ne mabondeli na yo ekomaka na yango te. Alléluia. Tolekaki. Tosokende tokomaki liboso totelemaki. Nakendaki kokuta ndako moko azwaki loboko na ye apeti na porte efungwami na koti. Nakuti bato minoko na bango ekoma milai. Nalobi mokonzi, mpona nini naye kokuta bato awa minoko na bango eza milai? Alobi na nga Tabita, omoni bato baza na se na moi esika yo wuti. Bato bazalaka na bizaleli ya kotonga bato. Misala basalaka na se na moi awa ezali. Tangu yo oza kotonga monenga, tangu yo oza kofinga monenga, monoko ezosala nini? Ezoya molai. Alobi, mpona nini bofinga naka? Mpona nini botonga naka? Nga nasalaka bino lelilingi moko. Nasopaki mopepe ya pema moko. Lokola nga nalingaki bino mpe bosala nini? Bolinganaka. Alléluia. Mama yo mutu oza na bizaleli ya kotonga, tika. Papa yo mutu oza na bizaleli ya kotonga baninga, tika. Okokende kokuta monoko na yo molai. Tolekaki. Tosokende tokomaki liboso totelemaki. Azwaki loboko apeti na porte efungwami na koti. Nakuti nakendeki kokuta bana ya babebe ebele baza kolela. Bana ebele peza baza kolela. Nalobi mokonzi, bana oyo mutu akopekisa bango batika kolela azali te. Alobi na nga Tabita, bana oyo mutu akopekisa bango batika kolela azali te. Parce bana oyo bazolela bamama na bango baza na se na moi esika yo outi. Baso bazalaka na bizaleli ya kolongola base. Bango balongolaka bakufaka te. Awa bazali. Tangu yo oza na zemi ya poso moko to sanza moko, yo bengi yango makila ya pamba. Okay, olongoli.
tangu yo longa wote okomi mutu mobimba. Alabi mwana azana mission na ye ongai na tinda ke na mbona se na mowa. Bamususu babota makapo baza na pasteur. Bamususu babota makapo baza la evangeliste. Na nzela mabana one bele ya batu bakoyi ko bombo na mitema. Membili kusoka matabana wana usopoma. Soki olongola ki bazeni 10. Yabaka batu 10 baza kozela yo na lola. Olongola ki bazeni 5. Yabaka batu 5 baza kozela yo na lola. Mokolo na suka bakotuna yo. Obomaka biso pona nini? Na nzambe pe na kotuna yo obomaka bakopona te. Alobi batu ya lolenge oyi na mboka nanga bakokota te. Nayo mutu oyebaka docteur alongolaka zemi bien. Oyebise moninga te ngana yebi. Docteur moko alongolaka zemi tokei. Na docteur alongolaki zemi. Nayo mutu okendeki kotika ya longola zemi. Na mutu alongolaki bino nyonso liboso ya Nzambe boza basase. Makila ya mwana wana eza na mutu na bino. Alleluia. Alleluia. Tango ya ngoi osenga bolipisi sincere otika kolongola bazemi. Como kolo na suka okota lola. Tole baki. Osokende. Tokomaki liboso totelemaki. Amonaki porte azwi loboka beti porte efungwami na koti. Ere nakoti na porte nakoti na ndako nakendeki kokuta papa moko batu bamatela ye. Bamatela ye penza. Nala lobi mokonzi. Muna nini okoyiko longolele mwa ndambu ya batu ki apema. Sima na yango nde okakisela ye. Alobi na nga tabito moni papa o. Azana sena moye sika yo wuti. Bato babomaka batu na misala na kindoki. Bato ya azali boboma. Tango na bango kokufa lele kokite. Milimu ya batu wana awe sika ya koti yango izate. Nde na zwibo bele lilingi na ye na ngo au. Na kamati bato ya zako bomana bakisi likolo na ye. Alobi eza malamu kolia musuli ya mutu na butu. Eza malamu. Kasi yebaka yango. Mokolo moko. Ngai kolo na misuni wana na kotuna misuni ozali kolia. Soko za na misala ya kidoki. Eke obomaka batu oyo yo boma oyo yo lisuni oyo yo lia batu wana bamatela yo. Soko bomaki batu 20 baza likolo na yo bamatela yo. Soko bomaki batu 30 wana baza likolo na yo bamatela yo. Alobi mokolo na suka bakotuna yo obomaka biso pona nini? Ngai pe na kotuna yo obomaka bakopona te. Alobi motu ya lolenge oyo na mboka na ngai bakokota te. Tolekaki. Tozokende tokomaki liboso totelemaki. Nakendaki kokuta batu na lolengo. Batu bazotuta tolo ngai. Alobi na tuni ngabi mokonzi poko ba oyo bazotuta tolo bwe banana. Alobi na ngesa batu na lolendo. Alobi kende kotuna bango. Bosala ka lolendo pona nini? Pe bosala ka lolendo pona nani? Boutaka na mabele pe bokusonga na mabele. Bokendaka maboko pamba pe bokusonga maboko pamba. Alobi soki nga nazalaki lolendo nalingaki nakita nekulusu na longoli likolo na longoli lipo na change mokili lolenge mosusu paske nazalaki nzambe. Soki nga na mikitisaki bino pe bomikitisaka.
Alléluia. Sokolati mwelamba. Omona baninga nyonso tu pamba. Sokolati olambi mwa soso. Omona baninga nyonso tu pamba. Sokosoma mwa mutuka. Omona batu nyonso tu pamba. Bien aimé. Mikitisa. Soko mikitisi. Zamba kosala nini? Akotombo. Alebi batalo lenge oyo. Na mboka nanga bakokota te. Tolekaki. Tosokende. Tokokaki liboso totelemaki. Nakendaki kokuta batu balata barobi ya mwindu. Nana lobi mokonzi. Kokuba uyu balati barobi ya mwindu boye elingi koloba nini. Alabi Tabita pate nyonso tu alandaka mongongo ya kolo na ye. Ya mongai na kufa natika kimaloba teke anga na so kufa otika la kolatela ngai pili. Bolatela nga 40 jours. Alabi soki nga na salaki yango te mpona nini bino bosala. Bato balati barobi ya mwindu eza bato oyo bazalaka soki bakufi bandeko na bango na se na moi balatelaka bango ba 40 jours. Balatelaka bango bapili. Milimo ya bato wana liboso na ngai Nzambe emonanaka mwindu. Yango ekokuta bango balati barobe ya mwindu. Bato lolenge oyo na mboka na nga bakokota te. Alléluia. Tosonga uniforme ipo toza na 40 jours andeko na biso. Nzoka netango bolateli 40 jours bokangeli nzela ya lola. Moya mona Nzambe ezate. Toyekaki. Tozokende tokomeli liboso totelemaki. Nakendaki kokuta batu bavimba mabumu. Mwana lobi mokonzi bazeme eza bazeme kokota bana. Alobi na nga teka bi. Bazeme eza bazeme kokota bana te. Ezali bazemi ya masumu. Tangu yozali kosala lisumu na seramo, nazokamata lisumu wana nazomeliso yango. Tango ozomela lisumu wana pe libumu ezosala nini? Ezofima. Epana ngai Nzambe lisumu ya muke to ya munene ezate. Nyonso kosala eza lisumu. Alléluia. Alobi na kola na mboka na ngai bata masumu bakokota te. Seke bata lolenge oyo na mboka na ngai bakokota te. Tika ote naomela kama moko esani. Esana mwelo te. Bon lisumu ezaka masana. Alléluia. Yaka na ototo mama mwike. Mama tika. Oza mo Kristo me otonga. Oza mo Kristo me osala kindumba. Oza mo Kristo mosa libala me osala na sheri moko libala. Masumu wana nyonso ozosala libumu ozosala nini? Bongola motema bienene. Yesu azoya atindinga ponyoyo kanga opongola motema. Toleka. Tosokende tokomaki liboso totelemi. Azula kokone abeti na se. Alabi na Tabita tala na se. Natalaki na se. Namoneki mokili bobeko monini. Motiti pizza. Mwinda muke ezopela muke. Mana lobi mokonzi pone nini mokili za na molele. Pone nini mwinde koki kopela te na mokili. Na moni mokili za na molele. Alabi na nga Tabita. Na mokili. Bozali batu ya lolenge mibale. Ifale na mokili bana na ngai balekebele. Mena mokili batu na ngai nde baleke. Mwae mwinda epela na mokili ezate. Yango ekokuta mokili za na molele. Nazotika batu nanga na bana nanga bafanda. Mokolonga na koya na koya kopo. Na poni bana nanga na kena bango. Batu nanga bake na lifelo. Alléluia. Amen.
yo kozala na ngambo nini mokolo wana okozala na ngambo ya batu na ye to kozala na ngambo ya bana. Haleluya. Sala makasi ozala na ngambo ya bana na Nzambe. Okobetela Nzambe no maboko. Tolekaki tozokende tokomaki liboso totelemaki. Namonaki ngomba moko ya molai. Alobi na nga Tabita tozomata ngomba. Ngabi mokonzi na okokomata. Jati abi okomata. Na mati ngomba. Azwi loboko na apeti. Tonga apeti betomati. Tango tomati na ngomba wana. Namoni mokili kokote kumi bulu. Liboso na Nzambe. Rondo. Alobi na nga Tabita. Lakisa nge bandeli ya mokili pe suka mokili. Ngabi mokonzi na moni bandeli te. Na moni pe suka te. Alobi ngai Nzambe na bino naza bongo. Naza lebandeli te pe naza na suka te. Nazali Nzambe na kotikala Nzambe. Nazali lelo lobi pe libela na libela. Mbala moko tokiti namoni bayelinga plateau. Plateau wana ezalaki na mai, ezalaki na couple likolo na mai na kati. Mai ya pembe makasi. Banana zonga na mokilo na tikala komona couple wana tepe plateau wana te. Bana moko lobi na ngai Tabita zwa mai wana mela. Kabi mokonzi soki na meli na kotika na libela Tabita kotika na libela te mela. Nakamata ki mai na melaki. Eka na meli mai wana beleme na moni na kumiki toko koleka ndenge na sabati. Mamboko na bibo konzi na kozonga na ngali suste. Yati kana na ngaka kaka walobi na ngate oyaki mobembo okosonga. Toleka. Tosokendi tokomi liboso totelema. Azoki loboko ne apeti na porte fungwami na koti. Nakutaki mibali ya kitoko penza. Mibali ya kitoko. Nalobi mokonzi. Awana lula na yuko kuta mibali ya kitoko. Bajani sana kuna na sena mo. Bazole la mabala. Puna nini yo pesa kabango mabala te. Apesa kinganda kisa ya bike. Alabina nga. Ozana tiki na yomoko songolo. Ogombie na sima mukongo. Oye pai na nga Nzambe labi Nzambe pesa nga bike. Emi na zomo na bingo sana sima mukongo na yo. Mwaina peso biki mususu. Exacte. Alléluia ma jeune sœur. Amen. Oza jeune sœur. Osambe la ka. Soko zo parla langa walole kokiko fongwama. Mena sima na awa. Oza na makangu no remoko songolo kosala kana ye ekobo. Ozo makangu no wala obomba kapasya na yeki yete. Obombiye. Mais oye awa l'église ozosenga Nzambe pesa yo libala. Tangu azomona makangu no wana. Mwaya peso libala ezate. Alabi soki lingezwa libala epai na ye. Tambola na kobanga ye. Tika mibali ya matu. Tika kushina matata ya matu. Alléluia. Amen. Namoni a Jésus poussana. A Jésus poussana. Il faut que mobile muta il faut na linge kaka. A Jésus poussana. Azonga ta deuxième vidéo. Tika ko jembele na libala ya moninga. Yaya nga mwasa bana na 54 ans. Mama ya bana 8. Alléluia. Amen. Yesu nanga abalisa ye. Tango zokamola na ekobo, tango zosala fuwana, ake tozosamela, ozosambisa Nzambe na masumu, akotika lokomona lokoko Nzambe te. Yango zoshaje kaka beglise, awa Nzambe azosala te, oke kuna Nzambe azosala te, oke kuna Nzambe azosala te. Mitala nanu na bomoi na yo. Eloko nini azosala ke Nzambe asala te. Etambo lino
bongo na mote. Alléluia. Pole kaka. Tozokende. Tokomaki liboso totelemaki. Tokomaki liboso totelemaki. Dete na Nzambe mabo. Satan alingaka makambo te. Alingaka toloba yango te. Mais tokotia yango mpo eza liloba na Nzambe. Dete na Nzambe liloba tolekaki. Tosokende tokomaki liboso totelemaki. Namonaki porte moko azwi loboko ne apeti na porte efungwami na koti. Nakuti bana ya batete ya kitoko. Mwana lobi mokonzi. Bamama na se na moi balevaka bana. Mena yoko kuta bana ya kitoko awa. Pone nini opesaka bango bana te. Alabi na ngati abite yeli makambo basi bakota kate makambo sawa. Alabi tena ndenge basama. Omona telemi atali na gauche amoni mutuke, atali na droite amoni mutuke, asimi nzela akepa nganga. Nganga saleli ekisi moko songolo, sima na mikolo akomi na se. Tanga keko bota yalobi aboti mwana. Nzoka nge Satana akamataka molimo mabe moko songolo akomisi ye bebe. Azuye atie yo na lipo. Tango yoke kobota, olobi na boti mwana. Nzoka ndo boti molimo mabe. Alobi omona kabana ngoba zalaka. Akobanda kobela, atekiswe biloko nyonso. Simanango akufina. Alobi soki olingi ozwa mwana epai na ye. Osangisa ye leloko mosusu te. Parce aza Nzambe na zuwa. Telema bobele ngwi. Banda koyebiso lobi Nzambe yolobaki na mboka ndo basi lekomba bazate. Olobaki tobota po totondika moke. Pona nini nga naza kobota te. Alobi nazali fidèle pe juste ya kokokisa liloba na ngai po mokili bayebe te nga nazali Nzambe. Tolekaki. Osokende tokomaki liboso totelemaki. Nakendaki kokuta batu bazali komela masanga pe cigarette. Venga masanga tala munene. Azomela ngo ezosila te. Tija cigarette tala mulai. Azomela ngo ezosila te. Nalobi mokonzi. Uko bazali komela masanga. Pe bazali komela cigarette. Elingi koloba nini? Alabi na ngai Tabita. Bonzolo bana mokili bolobi tozomela po tosepelisa nzoto. Alabi bolobi malao. Bonzomela po tosepelisa nzoto. Kasi molimo te. Alabi nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit. Esika molimo na Nzambe akoki koya kovanda. Tango ozomela masanga, ozomela cigarette, ozodétruire le temple ya Saint-Esprit. Moye molimo na Nzambe abanda kati na yo ezali. Mutu azotambwisa bomoi na ye, sa molimo na Nzambe aza mutu ya kokufa. Bata lolenge o na mboka na nga baokota te. Alléluia. Ndenge bate na yo kakabati baloba. Alobi to mena mwanda moto langwa te. Na yoki bongo te. Nazoye biso onga na yoki na monoko na Nzambe. Soko za na via masanga kino lelo tika. Soko za na via cigarette kino lelo tika. Biloko wana ekoki kozangisa olola. Mongo na yo moko ezangisi olola. Tolekaki. Tosokende, tokomeli boso totele.
azipa elamba te ndenge kaka ezalwa nano lobi mokonzi pourquoi naye kokuta makambo boye alobi nanga eza makambo bato basalaka na se nanga alobi mpona kozanga kozela elaka na ngai ekokisama likolo ya bongo ya motu yango nde moto azokende kosala makambo ya lolenge oyo alobi mwasi nyonso tuna se na boye aza na mobali na ye mobali nyonso tuna se na boye aza na mwasi na ye il faut ozela elaka na ngai nzambe ekokisama likolo na bomoi nayo mpo ngai nzambe na bino nasalaka na ngonga mpe na ntango. Alléluia. Oza pressé okende kolia madesu oyo eza ya makasi. Oza pressé okende kolata numero oyo eza ya yo te. Tika viwana. Tika koteka nzoto pona nzala. Ngande kono na telemi liboso na yo na mela potopoto batia munga pona nzambe. Na mela ti batia sukali te pona nzambe. Na tambola le lamba moko babenganga chaque jour pona nzambe. E pona nzambe na biso molina wima na katango molai kasi sala kana mukole moko tonge sala na nini e kana ka. Alléluia! Nana yebi soki yo kobala te. Soki bango babali, c'est que bavoie les sili te. Soki bango babala, c'est que basali bakangi te. Tango na yo pe kosala. Kangande kadena. Tambola na kobanga nzambe. Soko zwi libala. Yo moko koloba ke libala na ngai oyo eza mokano na nzambe. Tolekaki. Tosokende, tokomaki liboso totelemaki. Namonaki nzela mibale. Moko ezalaki kitoko eza kongenga makasi. Mosusu ezalaki mokie, me nyama ya lion atelemaki na nzela ya mokie. Alabina ngatabita na banzelo mibale koleka nzela nini. Nana labi mokonzi na banzelo mibale akoleka nzela ya moke. Alobi po ezali yanga nde oyebi. Omoni banzela nyonso mibale eza na se na moi esika yo oti. Omoni nzela ya kitoko eza makambo eza na moke. Satana azomema bato na babiloko moko na bisengo bien-aimé. Biloko ezosepelisa miso. Biloko eza kosepelisa nzoto. Namona bato na kata nazoleka na terasi moko mutu alongoli bilamba. Bazoloba mulunge. Ala longoli elamba tikali penza boye. Alléluia. Biloko wana nde Satana azomema bato na bisengo. Na makambo ezosepelisa nzoto. Alobi amemi bino na bisengo wana kino na lifelo na moto Amen. Mentela oya ke eza nzela na ngai nzambe. Bazotyola bino mpona ntina na ngai. Bazofinga bino mpona ntina na ngai. Bazotuka bino mpona ntina na ngai. Soki azali ya ngai simba bobele ngai. Pote mokolo na suka yo kolata motole na tomo. Na tuninga bi mokonzi bongo nyama ya lion oya telemi na nzela elingi koloba nini. Alobi tabito yebi te ngai nzambe na bino babengaka nga le lion de la tribu de Juda.
Asoki loboko na beti na porte fungwami na koti. Tango na koti na moni ndako kitoko. Mais esili na malamu te. Na ndako wana nakutaki ba rideau na fenêtre na porte. Ba rideau ya kitoko penza. Nana lobi mokonzi. Mais où ndako kitoko boye. Esili na malamu te sa kitoko boye na kuti ba rideau na porte pe na fenêtre. Elingi koloba nini. Alors que na tabita bolamu nyonso bosalaka na se na mort elekanaka pamba te. Quand osali mbolamu moko songolo bazwi mpe loko moko songolo batie na ndako na ye. Alleluya. Omoni mboko toza mboko toza bapaya. Il faut bongiseke siko okende kovanda na lola. Alabi mokolo moko basangaka biloko pona babola. Yo kamata ke na mano ya mutuya okendaka kopesa. Tango pesa ke na mbawana na motema nesengo. Mbala moko etongeli yo bagido na ndako na yo. Yango ekokuta bagido. Nazalaki soki bien aimé. Na stade martyr basengaka biloko. Balobi tokende kopesa biloko pona bandeko bazo oyo baza na este. Nazote la mana nga ya valeur. Na lata ngo penza te eutaka poto ya motuya na ke kopesa. Zoka ndenge na pesa te na mbawana. Mbala moko etongelinga barido na ndako na. Soko sala malamu, koma na kosala malamu. Muta décourager yo te. Parce que ça malamu, kozela tama zongi sela yo malamu. Mofuti malamu eza Yesu. Quand on sali malamu moko songolo, bachepe loko moko songolo na ndako. Tolekaki. Tosokende tokomeli boso totele. Nakendeki kokuta bakesi mibale. Moko bakomi dîme. Mosusu bakomi offrande. Alors bien na tabi fongola kesi na yo dîme. Na fongola kesi na nga ya dîme bien aimé. Na kuta kesi na nga ya dîme madusu. Mobongo moko ya muke. Ezolinge kwaya. Nana lobi moko. Pona nini kesi na nga ya dîme madusu boye pe pona moke ezolinge kwaya. Alors parce que yo pesaka te. Dimo yo pesaka ezalaka na litomba te. Moye tongelo sika malamu makabo na yo efanda ezate. Bien aimé. Donc ceux qui n'ont pas mort, tant wana bien aimé. Ceux qui n'ont pas neti na le ba $10. 10 ya $10 ezali wanete $1. Mengai na bolemo nazali mona kaka na pesa ka dini ya 5,000 esani na ngwa mona ngaka. Alleluia. Nzoka nde lola azomona. Alors tango zo pesa dini moko na zoli na yo komona teke na ke vombisa pasteur Dieu. Yo mona ke na ke ko bombisa na kesi na nga na lola. Mukolo yo kozanga mboni ofukami nzambe kanisa ngai na badimi na nga na pesa. Alobi akokende na kesi na yo ya dimi. Atali misolo yo tiaka a multiplier yango sima na wasali nini apambole. Osengaka omona bato sasa pesa nga $1,000 na kesi na yo tiaka combien. Alléluia. Yeba kokabala nzambe. Pesa tindi na yo. Pesa moko na zone. Bobi saka misolo na yo pa na nzambe. To pesa kama ndeko matrairi biso. Osomeli na balo bete kotenga yo. Opesi yewe alaksani na. Alléluia. Zwa bomengo na yo sunga musala na nzambe. Zwa bomengo na yo sunga basali na nzambe.
tolekaki. Nadia kofongola kesi na ngai ya offrande. Wana nde penza mawa. Mbongo moko ya koteka kaka madishi. Ngana lobi mbongo. Alobi na mbongo pesa kezaka na litomba te. Moye tongelo esika malamu makabo yofanda isate. Nina mimi nazalaka na bititi oyo. Soki na ke église. Neti tolo balelo na sana 2000 francs. Ngai na kozwa pena 100 francs. Na ye na pesa. Omoka neto fina kango. Oyeka ko fini. Obwa. Programme fufu na batomso ni komandila nga na église. Ni na obi mama 2000 na nga oyo, moi fufu a 1000 francs, moi tomson. Alléluia. Nzoka nde 100 francs na bandaki ko pesa ya offrande wana. Ezata na litomba te na miso na Nzambe. Tango zoya ko pesa offrande. Yaba ke na te ko confie misolo na ngai epai na Nzambe. Yango yoki, tango na ye on a yoki pasteur alobi. Le temps de l'offrande, c'est le temps de la bénédiction. Tango zo pesa ezata tango ya lipango. Alléluia. Tolekaki. Tozokende, tokomi liboso totele. Nakendaki kokuta tono ya mulai. Alobi nanga, Tabita, fongola tono. Na fongola ki tono, nakuta biloko ya kopola na kati ya tono. Epola. Ezobinisa banzinzi, bankusu, solo, Tabita. Mukunzi, mboka kitoko, bien-aimé. Loleza mboka kitoko, bien-aimé. Kozanga yango te sana makasi. Tabi mukunzi, mboka kitoko po. Ne okuta biloko na kati ya tono ya kopola. Alobi Tabita eza biloko liaka na se na mo. Tango osali biloko ya kolia. Otie likolo na mesa olingi banda kolia. Oyoki kaka na porte ko yo wana bandi. Biloko pinisa moke ye pe frère wasa ye baka biso to liaka. Biloko pina na kotunda te. Ipa yaka ko tse biso kaka. Ko tunda biloko te. Tu vois baka kate. On dit que ye baka ka biloko na seke laka. Alléluia. Alobi simana yango osali gentillesse ya hypocrisie. Oui, ndeko kota. Frère, nini niko? Frère na kabata. Oyo kupita bisebe muma ya malamu venda ya bolia. Sukola maboko olia. Tango kaka frère na sukoli maboko. Ale biloko so liriniraki na yango. Oyo lobaki na yango. Liboso na Nzambe ebimi biloko ya kopola. Mama, alléluia. Bino mutu kozala kanabisa. Otaki mai ya fufu. Metango monika na batu baye. Jai, bakisa mai Koko tokofina papa pena bibo wana. Mai wana kakesala pepe tokofina yewe sika baki shoki wana. Alléluia. Yoso zoboya ke batu balia. Alléluia. Mama kabaka. Fongola lam batu mutema. Pesa bango biloko ya kolia. Tangu yozo pesa Nzambe kwa kosala nini? Akopango. Makambo na zolo bezo kota bien. Ezo fesika na mitema. Mekaki. Osokende tokomaki liboso totelemaki. Malaboko na yoka lokito. Lokito makasi. Lokito wana ezani. Alabi na ngai
tokei nalakisa yo elembo ya lifelo lolenge yango ekozala. Parce na mokili bondimaka te ke lifelo ezali. Tokei. Tobandi kokende. Tozokende. Tokomi liboso. Bien aimé. Nayoki ka loki tosali. Flamme. Nalobi mokonzi na kokoma kuna te alobi okokoma. Alobi na ngai okokoma kuna. Toki. Nalobi mokonzi na okoka te. Moto eza komata. Alobi na ngai David. Kende koyebisa bango. Omoni moto oyo. Okozala na posa na mai ekozala te. Na moto wana okozala na posa ya kopema ekozala te. Alobi ezali pasi ya mikolo. Na sepeli te ke mwana na ngai moko aya komona pasi lolenge wana. Parce que nazokanisa makina na ngai oyo nasokaki na ngoma na Golgotha mpo na tina na bango. Tolekaki. Tozokende, tokomi liboso totelemi. Namonaki ndako moko ya moke, azwi loboko abeti porte efungwami na konti. Nakuti balivre mibale. Moko bakomi bomo, mosusu bakomi kufa. Ya bomo ezalaki kongenga, ya kufa ezalaki noir. Alobi na ngai Tabita na babuku mibale, olingi kombo na ye komama na buku nini? Alobi mokonzi nalingi kombo na ye komama na buku na bobo. Alobi zela na tana soki kombo na yo ekoma. Afongolaki buku, abandi kolekisa bapage, azolekisa. Nayoki kaka bengenga lisime ngoyo. Ezali yo? Ngai alobi mokonzi, ezali ngai. Alobi, mwepembo malamu na mboka na ngai. Omoni kombo na yo, ekomami na buku na pomo. Sala makasi na mokili, eti ata mokolo moko te, kombo na yo kokakolongwa na buku na pomo. Alléluia. Mokolo yo ndimi Yesu lokola nkolo pe mobikisi. Bazwi kombo bakomi na buku na bomo. Mais soki masumu eleki yo, mabe eleki, bakolongola yango na buku na bomo, bakomi yango na buku na kufa. Alléluia. Nzamba lobi tosala makasi. Sala makasi misendela. Zala eveye na vida yo. Netamboli na yo. Na façon na yo ya kozala. Na negation na yo na Nzambe banda koveye. Po mokolo na suka kombo na yo ezala na buku na bomo. Tolekaki. Tozokende, tokomaki liboso, totelemaki. Azoki loboko ne apeti na porte efungwami na koti. Na koti, nakutaki mboka kitoko pinza. Mboka kitoko. Bandako ekenda etongama na wolo pe palata. Haleluya. Mena kata ngumba na vili wana nakuta mutu te. Nyonso eza kongenga lokola diama, lokola kitoko. Azwaki na mboka yango nakutaki bambuma, banzete ezalaki na bambuma ya bapom. Azwaki pom moko abuki alobi na nga Tabita lia. Nakamataki pom na liaki. Na lie, namoni nakomi soki koleka ndenge nazalaki. Alobi mokonzi na kozonga te. Alobi na ngai okozonga. Mokonzi yebisa bango bakondaka nzoto wana. Nga na kozonga na ngati. Alobi okozonga. Bakona yebisi alobi na nga toki. Tobanji tokini. Na yebisi mboko touti wana eza mboka nini. Alobi na nga Tabita mwami mboka wana. Ezali Yerusaleme ya sika.
alobi mboka oyo bayengeteli bakoya kofana bato bakolata motole na bongo mokolo wana mboka bakoya kovanda yango wana. Aleluya. Na kanisa ko kolata motole kobeta ta maboko. Tozoke tokomi liboso totele. Azwi loboko na beti na porte fungwami na koti. Na koti na monaki mesa ya mulai. Bakiti bande bandi pe sike sukeli na monite. Mesa sike bandi pe sike sukeli na monite. Kitoko bakiti yango kitoko mesa kitoko. Alobi na ngai tabika omoni awa nde sika feti ekosa. Bato bakolata motole na pongo mokolo wana awa nde sika tokoya kofete na bango. Alobi feti ekozala awa na se na moi bokotikala kosala feti ya lolenge wana te. Soki tosilisi kofete awa nsima bazwi bino bake kotika bino na mboka na elaka. Tolekaki tozokende tokomi liboso totelemi. Azoki loboko na beti na porte fungwami na koti. Nakutaki baange baza koyembela Nzambe. Baange baza konetola Nzambe. Nakomi na nalobi mokonzi. Lokola nasela moi nayembaka mwa moke. Namoni natikala na nga kaka nayembe na yo. Alobi na ngai oyaki likamba koyemba te. Oyaki mobembo okozonga. Deba ange balobi na ye mokonzi tika toyemba leta mwa banzembo moke. Oyo ekozala ntango azopesa litatoli oyo akobanda koyembaka yango. Nayaki na 24 nzembo oyo nayemba na baange na lola. Amen. Nakoyembeloka nzembo moko po ntango na biso eza moke. Na monoko ya Lingala. Naluli Yerusaleme, naluli mboka na Nzambe, naluli mboka kitoko, oye tongami na tata Nzambe. Naluli Yerusaleme, naluli mboka na Nzambe, naluli mboka kitoko, oye tongami na tata Nzambe. Yerusaleme mboka etondi na nkembo, mboka etondi nkembo na bayembi. Bakoyemba aleluya amen, aleluya nkembo na Yahweh. Yerusaleme mboka etondi na nkembo, mboka etondi nkembo na bayembi. Bakoyemba aleluya amen, aleluya nkembo na Yahweh. Yerusaleme naluli Yerusaleme, Yerusaleme naluli mboka na Nzambe, mboka na Nzambe naluli mboka kitoko, oye tongami na tata Nzambe. Tomonaka batoka ele ya bato na yango kitoko, tokanisa oyo ya lola yango ekozala lolenge kani. Tomonaka bamboka ele ya bato na yango kitoko, tokanisa oyo ya lola yango ekozala lolenge kani. Yerusaleme naluli Yerusaleme, Yerusaleme naluli mboka na Nzambe, naluli mboka kitoko, oye tungami na tata Nzambe. Yerusaleme mboka etondi na nkembo, mboka etondi nkembo na bayembi. Bakoyemba aleluya amen, aleluya nkembo na Yahweh. Yerusaleme naluli Yerusaleme,
Betela nzambe maboko. Amen. Tangu nasilisi koyemba alobi nanga tabiti ozosonga. Ngabi mokonzinga na ozonga te. Alobi nanga ozosonga. Nalakaki mokili na kozwa mikolo mibale. Soki mokolo moko eleki mokili bakondima te kenga na nzambe. Bala moko tobandi koya. Azoki kiti apesinga alobi tabita vanda na kiti. Na vanda ki na kiti abandi kote yanga. Alobi tabita ozosonga na mokili. Omoninga naza nzete ya mobesu. Bachola kinga, bapinga kinga, batuka kinga, bayina kinga. Soki nga nzete ya mobesu basala kinga ibongo. Bongo yo ya kokauka. Ndenge ozokende na mokili. Bakochola yo, bakofinga yo, bakotuka yo. Mokolo ezali ya ngai, simba bobele ngai. Mokolo na suka, okolata motole na bomo. Simanango, azwi loboko na ye, apeti na se. Kaka apeti loboko na ye na se, alobi na ngai tala na se. Eve na tali na se, na moni nzoto na ngai elali. Bien aimé, awa ndesi kesalaka nga pasi makasi. Nzoto totutelaka tolo. Nzoto tolatisaka bilamba ya shene. Nzoto topakolaka ye mafuta ya malonga. Me mokolo balakisaki nga nzoto na nga. Oyebi ngulu soka otosakana na potopoto. Omoni ndenge akomaka salite, ndenge nzoto na ngai ekomaki. Salite beneme, salite. Nabi mokonzi, nga na kozonga na nzoto wana lobi okozonga kaka na nzoto. Nabi mokonzi nga na kozonga na nzoto wana na kozonga te. Lobi okozonga kaka na nzoto wana. Nakalobi yebisa bango bakundela bango ka nzoto wana nga na kozonga te. Na boyaki kozonga na nzoto yo bien-aimé. Na boyaki kozonga. Nzambe alobi okozonga kaka na nzoto wana. Sima ya ntango moke toyoki likolo ebandi koningisa. Likolo ezoningana makasi. Likolo ezoningana. Bongo alobi na bakosha alobi bokelela lokotala. Banani bazoningisa bongo. Bana moko biso nyonso na onge toye kotala na se. Totali, tomoni nzoto na ngai elali, bongo bayembi oyo babandaki koyemba, balingi nzoto soko bazoyemba. Loyembo wana ebandaki komata tuwa kino na kiti na bokonzi na Nzambe. Bana moko balobi, soki bozokumisa ngai boye na mokili, elingaka koloba ete boza na mokonzi mosusu te kaka ngai Nzambe. Alobi kati na koyamba ngai na bikisaka. Kati na koyamba ngai na kambolaka. Kati na koyamba ngai na pambolaka. Alobi na baonge bozwa mapamboli oyo bopambola bango. Namoni kaka basali boye basopi na se. Bato bazalaka mokolo liwana nga epele bapambolama. Sima nango balobi nanga tabiti ozozonga. Alobi mokonzi na ozonga te. Alobi na ngai ozozonga. Nakufaka mokolo ya mardi na 6h du matin. Nayaka kozonga jeudi na 2h du matin. Alléluia. Tangu tekomi mokolo ya mercredi na 17h, ebembe bandi kovimba. Parce que ebembe koti mordi te. Po Nzambe alobaki na kozonga. Bato ya quartier bamoni ebembe bandi kovimba, nde bake kobenga, bake kofunda na commune. Bayebisi kubiens balobi mama moko na papa moko batie ebembe mwana na bango na ndako, balobi Nzambe balobi akozongisa ye. Me ebembe ya mwana ebandi kovimba. Aza moto ya leta, yango toye koyebisa bino leta. Tokumes na basoda
na ye bango nyonso bayaki epai na biso. Amen. Po ebembelanga salon na biso lokola ezalaki monene bafungolaki kaka salon. Oyiba systeme balela bibembela kati ya bandako batie bakiti boye batie boye batie esika malamu babongisi balalisi ebembe. Bourgmestre aye ntango aye mama alobi to bourgmestre aye abengi mama alobi mama est-ce que ozoyeba ke moto bozopolisa wana boyebi kaza mutu ya leta soki boza na mbongo kokunda mwana te bopesa biso ebembe biso tokende kokunda. Mama na biso lokola azalaki mama ya kondema alobi nzambe alobaki akozongisa ye. Nzambe alobaki akozongisa ye. Bourgmestre alobi bon ça va problème eza te nga mpe na okende te na kovanda wana basoda na nga ti nzambe na bino azongisa. Soki nzambe na bino azongisi ye te bino nyonso ndenge bozana bokende prison makala. Bayaya makasi ya quartier talaka Solange yo yebika esika Solange azalaki bata makasi balali baye wana bido essence batongi mama soki Solange alamuki te tozotumba ndako oyo bino kolobi Solange akolamuka tokotumba bino na nda essence deja yango. Alléluia. Bien-aimé, tant que commis Jésus na 2 heures, nga kuna na likolo namoni baye l'escalier. Batelemisi escalier liboso na nga. Ba ange na loboko ya mwasi, ba ange mosusu na loboko ya mobali. Bango bazokita en espace. Mais ngai fo nakita en escalier. Amen. Escalier efungwami ngele mbala moko eke kotelema juste sika nzoto na ngai elalaki. Mbala moko atelemisi ngai liboso escalier boye ba ange boye ba ange. Nayoki ka nkolo lobi na nga Tabita kende kola tuninga lobi oyaki na mboka na ngai biloko nyonso ezali olingi na peso nini. Nalobi na ye yo olobaki na ngai toutaki na mabele mpe tokozonga na mabele. Olobaki na ngai tokendeki maboko pamba mpe tokozonga maboko pamba. Nalingi opesa nga biloko na nzoto te, pesa nga makabo na molimo. Soko pesi nga makabo na molimo ya nzoto ekopesa melaka. Mbala moko azwi loboko na ye. Alléluia. Loboko wana yango nde kosimba yo lelo na ye. Zala concentré po nzamba kosala loko moko na bina yo. Azwi loboko na ye atie likolo na nga. Alobi maloba likolo na nga. Apesi nga oyo kokaki kopesa melanga wana eza basekret. Apres alobi na nga Tabita kende mokili mobimba koyebisa bato makambo oyo yo kobomba yango te. Yebisa bato bayoka babongola mitema. Parce que koya na ngai ekomi pene na mokili. Nasepeli na kufa na moto mabe te. Mbala moko ba ange balobi oyaki awa biloko nyonso to eza to peso nini bato bayaka basengaka biloko na nzoto yo olingi to peso nini. Nga nalobi naza na besoin kopesa ngaka makambo na molimo. Balobi na nga fukama babandi koloba oparle à langue makambo bazoloba langue wana nga nazoyoka yango. Azaki maboko batieki likolo na nga basambeli esili. Balobi na ngai ozokita. Ebisi bango na kokende te. Balobi na ngai ozokende il faut zonga. Yawa nakaki mokili kakozwa mikolo mibale. Soki mokolo moko eleki mokili bakondima te kazanza. Il faut zonga po mokili bandima. Na ye atelemi na escalier na yoki mbala moko miziki ebandi kobeta na yoki bato bazoyemba. Tokoyemba loyembo na mokili nyonso esika na mawa epai
ina esengo pesanzola nzambe toye atinaki moli momosatu mosungi azali moli momosantu aye ipona biso tope sasamboyo epai na senyoso mosu ngiazali tango mpembwa leso yembama ngana zokita escalier malembe nazokita ebe tokuti na katikati escalier natali mboka na wuti kitoko nzeto nazokende kokota sali te nalobi na bango nakozonga te nayebisi baonge nga nalobi nakozonga na ngai te wana ntango sikoyo tokomaki 1 heure juste mama na biso alobi bayoki kaka mongongo elobi na 2 heures juste nazozongisa Tabita Dorcas. Alléluia. Bien-aimé nazokita nalobi na bango nakozonga te balobi na ngai Tabita zonga mpo mokili bandima ete kolo aza na bombo zonga mpo mokili bandima ete nzambe na biso aza na bombo mbala moko nayoki ka mongongo na likolo elobi na ngai Tabita zonga ntango mongongo wana egangi Tabita zonga mbala moko nayoki molimo na ngai isongi na nzoto. Alléluia. Tango molimo esongi na nzoto mama lobi bamoni kaka loboko oyo kaka ndenge nalalaki ya kovimba wana libumu evimba solo ya kopola biene bamoni ka loboko oyo kakakakakaka etelemi. Tango loboko oyo etelemi après la yekomona susu loboko kakakakaka etelemi. Bien-aimé, bourgmestre na basoda basindola minduki. Yesu nazelombe. Yesu nazalikombo. Oya kufanila vile nazosekwa lelo. Oya nana vile nazola mukalelo. Bamoni kama maboko etelemi. Oyebi soko lalisi libaya. Olalisi libaya boyi. Siko onyati libaya boyi. Moneke libaya kozonga. Ndenge na laboka. Amen. Bamona kaka mbala moko na telemi. Ebe na telemi na matibo 24 langue na solo. Tango na sote naoleba 24 langue. Ekaka na kisibo libumu mbala moko. Kozimba wana nyoto mbala moko. Solo kopola isi. Nasongi na tai na ngandonga. Ndako ezoningana parce que nayeki na cortège ya lola nayeki na baange ya lola ndako ezoninga mapele ya lopango ezoninga oza malade ozopika bakakatani batelema mibale bakufi miso mibale bamona ezalaki somo bien aimé après ere na
fongoli misu nazomona te nayebisi mama misu ezomona te nakangi nabondeli na fongoli namonaki te nakangi lisusu nabondeli na fongoli namoni te troisième fois nde naye komona. Amen. Après mama nayebisi mama bovanda wana deja mugumesa asaki kobelela na quartier na bato balalaki ye moko ndaza akomaki évangéliste. Bolamuka tamazana bobo ya sekusi mutu mama sekusi na vandi na bandi koyebisa bango makambo na komona muke omoni kaka mama ye omelana no miliki oyo olia pena lidala oyo poteswa energie na kanisi miliki na melaki na lola na koko mama pesa kinya na monya ngomba na moko santé na ebisi na komela te mama lobi na ngana ibi koso zongi awa melanga bi mama na okoka te na okoka komela te. Alléluia. Tant que komi ba 4 heures pas na mukaki na 2 heures tant que komi 4 heures ba tonga kilo pango ba komuningi sasuko na kuna biso donc porte wana il faut buka na po ba bazaki na déjà ba bonanga mama loki poko makaka 6 heures juste comme ça au bima libanda ba tibamona yo tant que komi 6 heures